Popolipon, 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 popolipon. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent, mokili mobimba, bosabone na Congo Dialogue. Info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bacongolais toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue Info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie? Francine Ngembe. Balali libanda mpo na kwiti, mbongono moko ekomi koniokola yo. Kwiti esilisaka crédibilité ya moto na respect bazalaki kopesa yo, ekwei na mai. Nani aloka yo? Oh. Kwiti ebebisaka nzoto oh. Kwiti esilisaka kitoko ya moto e. Kwiti esilisaka mayele ya moto. Kwiti ebelisaka, un jour ekotindo na lopitalo, bakufa mpo na kwiti. Barata lolai, change vie na yo avant ezala trop tard. Ah, bien-aimé, nani aloka yo? Oh. Kwiti ebebisaka nzoto oh. Kwiti esilisaka kitoko ya moto e. Kwiti esilisaka mayele ya moto. Kwiti ebelisaka, un jour ekotindo na lopitalo, bakufa mpo na kwiti. Barata lula, ndeko, change vie na yo avant ezala trop tard. Bien aimé dans le Seigneur, libota na Nzambe, bato Yesu akufela, bandeko ya biso bileme, Nzambe apambola bino bisika nyonso bino bozwami au nom de Jésus Christ. Bien-aimé, shalom. Quelle grâce, quelle joie immense tant toyaka boye, toujours prêt mpona komema évangile, toujours prêt mpona komema lumière esika ténèbre ezalaki, mpona komema notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ esika Satan azorégner na bavie ya bato. Bien-aimé, toye koyobela kwiti. Tozwi image moko, sûrement osi omonaki image yango mpo elekaki déjà na babonane. Image oyo, bien aimé, na Kisasa bato bameli, balangwe. Bien aimé, na ntongo bamiso bazokende misala, bato balali libanda. Bien aimé, kwiti eleki na couple, couple elali na bato balali, bien aimé, na balabala. Bien aimé, bakoki mpe koyiba, sûrement bayibaki bango, nsima batiaki bango maboko na bapoche. Bien aimé, kwiti ya ndenge nini yango toyembi? Nani aloka yo? Bien aimé na le Seigneur, kwiti ebebisaka. Bien aimé, kwiti esilisaka kitoko ya moto. Omoni elongi ya moto ekomi lokola ya nyama. Kwiti esilisaka mayele ya moto. Bien aimé, okomi koraisonner lokola mwana moke. Bien aimé, kwiti ebelisaka. Bien aimé na le Seigneur, et puis toyebi bakufa mpo na kwiti. Bien aimé, barata lola. Bien aimé, mpo okufi na kwiti, bien aimé, oh bien aimé, esika no ezali wapi yango? Bien aimé na le Seigneur, yango toyebi nani aloka yo. Bien aimé, eloko Satan asalaka, bandoki ya famille, bandoki ya quartier, bandoki ya bacamarade, bandoki ya bacollègue. Bien aimé, nayebi te ndoki nini abebisa yo na kwiti. Bien aimé, soki ndoki abebisi yo, bien aimé, akotia eloko moko boye mpo ememo na liwa. Ah oui, kaka cigarette, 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 monoko ekoma solo, moto na Nzambe aosolola, bilamba ekoma solo. Bien aimé na le Seigneur, un jour cigarette wana ekobebisa bapoumons, ekomema na hôpital. Bien aimé, mpe ekomema na liwa. Esika nini kozala wapi yango? Bien aimé, faut kata barelation nyonso na Satana. Nini Satana, esika nini Satana, bien aimé, akanga yo na piège? Bien aimé, masanga ebele, masanga, masanga. Bien aimé, un jour okokota hôpital, mpe otiki bana, otiki bafamille, otiki nyonso. Bien aimé na le Seigneur, mpo na kwiti. Kwiti ebelisaka. Bien aimé na le Seigneur, ekobebisa foi. Bien aimé, ekobebisa yo. Bien aimé dans le Seigneur, kwiti eza mabe. Bien aimé, avant tosambela, avant topasola makomi, totala mwa image. Sûrement oso omonaki yango, elekaki na Kisasa ntango abonane. Bien aimé, mpe mingi bebe jour yango, mpe mingi, bien aimé, bazalaki na bakwiti, bosali bamakambo mabe. Bien aimé na le Seigneur, oh ndeko nango, ozobebisa santé no. Pourquoi? Mpo na nini Satan akangi yo na piège? Mpo ya nini Satan akangi yo kati? Kaka esika Satan akangi yo kati, bien-aimé, kaka esika mpe yo kokufela, bien-aimé. Après azwi molimo na yo. Ntango Yesu akoya kokanga Satan, kotia na lifelo na bino, tu boke lifelo, bato bolandaki ye yango. Bien-aimé, yeba Nzambe ntango oza na bomoi. Bien-aimé, yeba Nzambe mpe tika mabe ntango oza na bomoi. Loba Nzambe elobi: "Celui qui détruira son corps, Dieu le détruira." Tokotanga yango, mais avant, bien-aimé na le Seigneur, tolanda nano video oyo, bien-aimé, tomona ndenge bato bameli masanga mpe masanga emeli bango. Alleluya! Masanga mpe emeli bango, bien-aimé. Bakoki mpe koboma bango, bakoki mpe koyiba bango, bakoki kosala bango mabe. Tolanda nano video oyo, après tozonga, au nom de Jésus Christ. Bonane na sango ata place ekutani bato, Kitambo magasin. Bonane yingi na rai na Kitambo magasin, balali na mvula. Mais awa ya bolingo ya nyonso, donc pas moyen yango. Bonane na sango ata place ekutani bato, Kitambo magasin. Bonane yingi na rai na Kitambo magasin, balali na mvula. Mais awa ya bolingo ya nyonso, donc pas moyen yango. Bien-aimé, epesi pasi, epesi mawa komona bato oyo Nzambe akela bakoma baesclave ya masanga. Bien-aimé, namoni tobondela yango ete topasola makomi, au nom de Jésus Christ. Éternel Dieu des armées, papa, merci ndenge ozotelemisa biso, papa, na but moko kaka: bano bazala sauvé, bakabwana na makambo ya mabe mpe na bato ya mabe, mpo ete babikisa milimo na bango. Papa, natiki message oyo na maboko no. Nzambe, yaka kosolola na mwana yo oyo olingi osola na ye, yaka kodélivrer mwana yo oyo olingi odélivrer. Papa, natiki message oyo na maboko na yo. Nzambe, motu nyonso akoyoka message oyo, papa, akangolama na nkombo na Yesu Kristo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons amen. Ah, bien aimé, oza na adresse ya bien awa, pembe na pembe, vérité nde veri veri, révélation nde reva reva, uniquement mpo na bato oyo Yesu akufela. Mingi bakufa na mpo na makambo ka ya mabe. Bien aimé, esika na bango eza wapi? Heure yango oyo, bien aimé, heure yango ntango oza na bomoi, yeba Nzambe. Bien aimé, change vie na yo, bien aimé na le Seigneur, mpo ete okutana na Nzambe, mpo ete Nzambe atambola na yo, mpo ete Nzambe alongisa yo. Moto atia yo na loyenge, moto abebisa bongo na yo, moto abebisa vie na yo, atia na vie ya kitipotipo, atia na vie ya kaye ya mitelengano. Bien aimé dans le Seigneur, après message ofozwa délivrance au nom de Jésus-Christ. Esika nini oza esclave? Na bilamba, na masanga, na ekobo, na vie ya libanda libanda, eloko nini yango oza nango esclave, bien aimé? Ya cigarette, ya drogue, nini? Bien aimé, okozwa délivrance na émission oyo au nom de Jésus-Christ. Bien aimé dans le Seigneur, oza na adresse bien. Alléluia. Bien aimé, oza na balabala ba Yesu. Simplement, c'est quoi? C'est le Père, il a envoyé ton frère po ete afungola yo bongo. Oza su bébé spirituel te, oza su malanda ngulo bafaux pasteur te, mais ozala un véritable enfant de Dieu. Olanda kaka Yesu Masiya, ye nde ayaki mpo na yo, et puis ye kaka yo moto akozonga kozwa yo mpo ete okende na ye elongo. Eza moto ya mokili te. Alors motu moko te ya mokili akomisa mobobe na ye. Bien aimé, tika ete Nzambe pambolo ndeko ozwi libaku ya kolanda ndeko na yo au nom de Jésus Christ. Bien aimé, voilà, epesi pasi, epesi mawa, epesi pasi, epesi mawa. Bandeko ebele baza baesclave na kati ya baalcool oyo eza mabe. Bien aimé, yeba ete eza na mutu moko, moto atia ozala na esclave na eloko wana. Bien aimé, voilà, bandoki basalaka bongo comme ça. Mokolo kokufa, bato nyonso balobaka: "Ah, masanga, masanga moto ebomi." Ndenge niveau bande komela, nzoka nde balokaki yo, batiaki yo wana. Po bien aimé, soki ozotambola na Nzambe, jamais kozala na makambo ya bongo. Mosusu balokai na vie ya kindumba, pamba te soki akufi na sida, baba kindumba elekaki, nzoka nde batiaki ye nde molimo ya kindumba. Bien aimé, batia molimo nini? Bien aimé, moto na Nzambe aosolola, kosilika te, kozwa délivrance na nkombo na Yesu Kristu. Bien aimé, eloko nekotisa yo na vie ya masanga, bien aimé, eloko nyonso ekoleka. Mokili ekoleka, basoucis ekoleka, baproblème ekoleka, mbongo ekoleka, nyonso ekoleka. Bien aimé, nini yango ekangi yo kati? Bien aimé, yango oplonge na alcool. Bien aimé, nyonso ekoleka, mais molimo na yo, bien aimé, ekokende wapi? Ekokende wapi soki okufi? Oyo esi bakufi, bien aimé, baleki nga nano eloko te, mpe toluki. bango na eloko te. Jour na bango ekokaki, mpe jour ya ngano ezali. Alors, bien aimé, jour lobe kokuta na nzela na yo, molimo na kokende wapi? C'est la question faut mitunaka tous les jours, ndeko na ngai bien aimé dans le Seigneur. Avant nano natanga verset moko, yoka natanga ba maladie oyo alcool ekozaka. Bien aimé, yoka eloko ya liboso, inflammation du foie. Ah, bien aimé, alcool ekoki kopesa yo inflammation du foie, bien aimé. Deuxième maladie, alcool ekopesa yo cirrhose de foie. Ah, bien aimé, cirrhose du foie. Alcool ekoki kopesa yo cirrhose du foie, bien aimé, wana eza liwa. Ah, troisièmement, alcool ekoki kopesa yo inflammation du pancréas. Ah, olingi bière, onkoi, onini, bien aimé, yoka bango nde kopesa yo, bien aimé, excès nango, bien aimé. Bien aimé, Nzambe apekisi yo masanga te, mais Nzambe apekisi excès. Mais bakoka, bafanta oyo tomelaka, so ozomela yango na baexcès, okozwa badiabète, bien aimé. Voilà mpo Nzambe asali masanga te, asali bafanta te, asali whisky te, asali babière te. Nzambe asali biloko wana te, bato mokili nde basali yango. Yango Nzambe azoyebisa yo excès mabe, excès nde mabe. So oza excès, lelo koka, lobi koka, lobi kuna koka, fanta, bagato, bien aimé, okozwa diabète, okomona mitu batonga yo moko, bien aimé dans le Seigneur. Soki ememi yo na liwa, problème ya sucre, bien aimé, na nzoto ebele baza na problème ya sucre. Ndeko nango, kozwa délivrance na nkombo na Yesu Kristo, dit amen. Bien aimé, problème ya sucre, bien aimé dans le Seigneur, zala mayele na mokili oyo, za mayele na biloko oza kolia, za mayele na biloko oza komela, bien aimé. Bien aimé, oyoki, alcool ekopesa susu l'atteinte des nerfs périphériques, l'atteinte des nerfs périphériques, neuropathie périphérique. C'est quoi? Exemple, perte des sensations comme le toucher. Ah, bien aimé, okomi soki ozotouche, ozoka neti bizarre. Voilà, ozoka neti bizarre, bamole na yo on dirait bizarre, makolo na yo on dirait bizarre, bien aimé, bacheville na yo okomi okongo neti bazotambola na kati, bien aimé. Voilà, bien aimé, bien ekopesa bamaladie ya ndenge na ndenge, alcool. Bien aimé, il est temps otika babiloko oyo. Il est temps, yo mutu Nzambe akela, il est temps okabwana na biloko nyonso ya mokili. Biloko tokuti na mokili, mutu lokola yo na nga mutu asali yango. So koma yo komi esclave? Alleluya! Ah, ndeko na ngai, koma yo komi esclave? Bien aimé, bien aimé, koma okoma esclave? So okeka na esika momika basombi bière, ekoti yo mpo na yo bière tu wana eza ya yo. Obandi na première bouteille, deuxième bouteille, troisième bouteille, ti okomi na konguluma. Bien aimé, misusu akomi na kosala kaka na bilamba, pipi na bilamba. Bien aimé, bien aimé, crédibilité na yo nyonso na mai. Masanga eza mabe, masanga ebebisaka elongi. Elongi ekomi, elongi ekomi lokola makaku moko basiliki, elongi ebebi. Masanga esisaka mayele, mayele ya motu. Moto akomi koraisonner na ralenti. Masanga eza mabe. Moto akomi na kwiti, akomi koloba mpe na ralenti. Bien aimé, masanga eza mabe. Omona batouche na yo ekomi bizarre. Soki ozosimba, ozoka bizarre, kotambola, bacheville, bamole bizarre. Bien aimé dans le Seigneur, il est temps otika makambo oyo. Il est temps oyebisa Satan: ngano tokabwani, esika batia ngai, nabimi na nkombo na Yesu Kristo. Bien aimé, tokotanga verset moko, bien aimé, Proverbe chapitre 20 verset 1. Bien aimé, je vais prendre mes lunettes et je vais essuyer mes lunettes pour natanga malamu. Ndeko nanga, fozwa délivrance. Kozala esclave ya Satan te. Nani yango atia na maboko ya Satana? Nani yango alinga bebisa vie na yo? Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien aimé, tout ça, Proverbe chapitre 20 verset 1. Et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Le vin est moqueur. Ah. Le vin est moqueur. Voilà. Les boissons fortes sont tumultueuses. Les boissons fortes sont tumultueuses. Tumultueuses, le cola, bien aimé, le cola agité. Voilà, le cola agité, le cola tapage. Voilà, modi boisson makasi wana, bien aimé, okoma na agitation, okoma muto ba tapage. Voilà. Quiconque en fait, yoka, quiconque en fait excès n'est pas sage. Yoka verset oyo. Yoka nde liloba Nzambe elobeli yo, bien aimé. Ma soki, bien aimé, soki excès ya alcool, excès ya cigarette, excès ya ekobo, lelo na moto, olobi na moto, olobi na moto oyo, bien aimé, excès ya makambo nyonso, même ya kolia bilialia, bien aimé, ozobebisa estomac, ozobebisa pancréas, ozobebisa baintestin, ozobebisa makambo ebele. Bien aimé, libumu evimbi, mozolia kaka. Bien aimé, moto na Nzambe aosolola. Oh bien aimé, komela bien aimé, eloko ekobikisa yo, melaka nde mai mingi. Ah, melaka mai mingi, olamuki na ntongo, mela mpenza mai, bien aimé, ezosukulu kati mobimba, bien aimé, oyokolia ata après 2 heures ou 3 heures. Voilà, bien aimé, tu seras toujours en bonne santé. Nga frère no nasalaka yango. Voilà, ngai frère no nasalaka yango, bien aimé. Ba week-end bovandi no, ta mosusu olieno kaka banda ntongo, olieno kaka ta mosusu na 16 heures, 17 heures, 18 heures. Voilà, olieno kaka na ba, bien aimé, otiki na nzoto etravaillaki trop na semaine, hein? Bapancréas, banini, baintestin, tout wana etravaillaki trop, otiki yango nano. Voilà, bien aimé, eza makambo ya santé, eza makambo ya santé. Okomona yo moko, okopesa nga raison, okopesa ngai raison, bien aimé. Pemisaka biloko ya kati, pemisaka biloko ya kati, bien aimé dans le Seigneur. Tokotanga verset moko ya suka, bien aimé, yokolo tokotanga awa, ndeko na ngai, na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16, et je vais lire au nom de Jésus-Christ: Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que le Saint-Esprit habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira, car le temple de Dieu est saint et c'est ce que vous êtes. Ah, bien aimé, babi soko détruit temple ya Nzambe, bien aimé, Nzambe mpe akodétruire yo. Babi temple ya Nzambe eza nde yo. Nzambe avandaka na ndako bato batongi te. Toki ndako ya Nzambe, n'importe quoi. Ndako Nzambe avandaka na kati ya bana na ye, bien aimé dans le Seigneur. Na ntango ya loi nde molimo ezalaki na kati ya batemple, yango bando babenga yango na lieu très saint. Mais bien aimé, temple wana esi efungwama, esi epanzana. Yesu asi aya et puis akenda et puis ayeya na molimo, azalaka kati na biso, bien aimé. C'est ça, biso nde toya temple ya Nzambe. Et puis na suka akoya kozwa biso. Bandako na bino bobenga baeglise ekotikala, bien aimé, babar ekotikala, bahotel ekotikala, bavilla ekotikala, mituka ekotikala, nyonso ekotikala, bien aimé. Alors molimo no ekokende wapi? Yango faut kangama na Yesu, sala alliance na Yesu ke na bato ya mokili. Nzambe atinda kaka simplement bamessager mpo ete bana na ye bakangama na ye, eno bana na ye bakóma bafana kwiti ya bato ya bafaux pasteur, bafaux musicien bamelaka makila, bafaux politicien bayibaka mbongo ya leta. Yango, bien-aimé, kangama na Nzambe, bikisa molimo na yo. Nazobondela mpo na yo, papa, pambola mwana alandaki message oyo, pambola ye. Soki aza na makambo mabe, papa, délivre ye. Yo moko nde osalaka délivrance, moto ya mokili asalaka délivrance te. Papa, délivre bano ya yo à partir ya foi. Ndeko na ngai, eza na kondima ke Nzambe adélivre yo. Za na kondima ke alcool okotika, za na kondima ke cigarette okotika, za na kondima ekobo okotika, za na kondima vie ya libanda, libanda okotika, za na kondima, ndeko na ngai, vie ya kimoyibi okotika, vie ya lokuta okotika, eloko nyonso babosalaka, ndeko, okotika. Pamba te soki liwa ekutani na yo, ndeko, kozanga lola te. Nzambe apambola yo, délivrance ezala totale, Molimo Santo akamba yo, Molimo Santo adélivre yo, Molimo Santo adépouille yo nyonso eza ya Nzambe te. Libère bomoi no maintenant au nom de Jésus Christ, et puis banguna na yo bazala bamarchepied na yo, na nkombo na Yesu Kristu, amen. Bien aimé, mikolo nyonso tozolala te. D'ici 4 matin bozwa clip ya débloqué, niveau tobini, niveau toyembi. Bien aimé, bokoyoka chant alleluya, bokomona bana Nzambe, bokomona clip ya bana Nzambe, esika basigne satanique eza te, esika makambo mabe eza te. Bomonaka, bomona bini lola na lola, bokosepela, bokosepela. Bomona bana Nzambe bazoyembela Nzambe na esengo nyonso, bayembela bandeko na bango bazala débloqué. Yango totala nano, bien aimé, pub oyo ya débloqué. Quelle grâce! Débloqué, hey! Oliaka na nani, ndeko na nga? Otambolaka na nani? Zala mayele o moto betelaka baprojet, ntango mosusu ede ndoki ya bina yo. Débloqué, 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 débloqué zoya, débloqué, débloqué zoya. On va débloquer nyonso diable akangaki. Débloqué, hey. Ah! Les génies Ange Poutou. Mon Dieu, délivre-moi de la main des méchants, de la main des pervers et des oppresseurs. Débloqué, débloqué. Psaume 71. D'ici 4 matin, débloqué, débloqué. Alors. Quelle grâce! Bien-aimé dans le Seigneur, toza en plein studio, tozo préparé débloqué. Featuring, nasali featuring na frère Hervé Yaba et la sœur Benvinda Elisa, une Portugaise qui chante merveilleusement bien. Bien aimé avec le. Le maestro du Saint-Esprit, le frère Ange Poutou. Quelle grâce! Bien-aimé, d'ici 4 matins, bozozwa clip na nzembo kitoko pour bénir les enfants de Dieu. Nyonso Satan bloka na vie. Bato mosusu totambola na bango na vie. Ndeko nanga mwasi mosusu obima na ye, to mobali mosusu obima na ye. Bien-aimé, oyebi te nini asala na bomoi na yo. Bandoki ya famille, bandoki ya quartier, bandoki ya ba collègues. Bien-aimé dans le Seigneur, nous allons débloquer bien-aimé. Mais banzembo mokili mingi toyoka nini ebebisa ba vie ya bato ebele. Yango toko débloquer bien-aimé, kala te débloquer soye avec force, avec puissance au nom de Jésus-Christ. Toko banda nango année, alléluia, avec featuring frère Hervé Yaba et la sœur Benvinda Elisa. Que Dieu vous bénisse. Débloquer Kalate Zoya. Toko débloquer avec force, avec puissance, parce que nous sommes plus que vainqueurs avec notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Quelle grâce! Débloquer. Alléluia. Débloqué. Hey! Oliaka na nani ndeko na nga otambolaka na nani zala mayele o moto obetelaka baprojet ntango mosusu ye ndoki ya bina yo debloke Débloqué, débloqué Zoya. Débloqué, débloqué Zoya. On va débloquer nyonso diable akangaki. Débloqué. Hey. Ah. Les génies Ange Moutou. Mon Dieu, délivre-moi de la main des méchants, de la main des pervers et des oppresseurs. Débloqué, débloqué. Psaume 71. D'ici 4 matin, débloqué, débloqué. Alors. Quelle grâce! Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Oye na société, basociété ebele boyokana eza te, tokóma na bafoye, na bafoye ndenge moko, papa na mama dialogue eza te. Ekóma lobi mwana abimi fase, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana akomolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoye? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Tcha tchikicha, Congo dialogue, Congo dialogue, Congo dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo dialogue, sérieux te.